Ouais, bafan. Naza na Bukavu, ça fait 2 jours. Donc lelo oyo na soir tozwa vol direct Kinshasa. Tokóma na 20, tokóma na Kinshasa ba 21h quoi. Donc Kin ba 21h. Olobi toza bongo na Vélodrome. Ouais, na Vélodrome mpona clôture ya campagne côté maman pasteur parce que né grandi à Kitambo. Nakati bana Kitambo, nombo ibaza sœur na bino quoi. Donc c'est ça quoi, programme eza yango wana. Lelo toza na mwa concert moko vite fait awa. Donc so tosisi concert wana directement, donc kala te tokoti mbala moko aéroport, jet mbala moko Kisasa. Voilà, c'est ça quoi. Nde toza boye, avion ezala biso na aéroport. Vraiment bah, les fidèles, les intimes, les élites de Werrason, de Werrasonic, le fidèle Elkin, le chancelier, Banzoï, partout bozali, Ligue des champions, bohésité te, bopesa déjà communiqué na bacollègue tout na bafan oyo ya biso ya kati ya palais. Lobi na Vélodrome, en tout cas Wenge Maison Mère ekobeta na bainvité na bango, babengisi baartiste, bacollègue na bango mosusu bakozala wana, baza ebele, bakobeta concert. Vraiment, place bozali, bozolandanga moko leader na bino, campagne eluti mutu, donc natamboli trop ya trop. Vraiment banzoi, place bozali, hein? Les élites, les chanceliers, hein? Vraiment nayebi ke boza ebele, bachroniqueur nyonso oyo bozolobela bien mpona Maison Mère, bachroniqueuse bino te bozali baguerrier combattant génération Maison Mère, hein? Partout boza na monde entier quoi, bose connecté na Facebook oyo ya www.news, bokota ebele, bozala toujours à la page. En tout cas nazwi mpo occasion lelo, hip hop oyo afilmaka aza ti comme afilmaka mpe na portable na ngai, nabendi kaka portable nga mona apesa même message. Ça fait longtemps, très longtemps. Vraiment omoni likambo ya formidable, bomela mai formidable, c'est-à-dire eza nango bato to oyo balingaka Maison Mère, patience kaka, patience, patience. Makambo to esesili nango, nalingai na batempérature politique ezalaki ata tobwaki sikoyo, boyebi kaka nde makambo yango eza po mingi babwaki na bango baplan, mais du fait que kuti na bapolitique moyebi na makambo ekende bien eza ti bamosusu baza na mwa patience, bayebi ke non, après vent ekoleka nango. Eloko tuna kini akamona mopepe, mopepe u echange nango version, ocomprendre? Bakangaka maboko, baregretaki après. Ah, tomonaki neti te, mais ntango makambo esimbi, abinga fale mpe nazala neti, mais or masu ese démarré déjà. Arche de Noé, boyeba yango ke Arche de Noé te lelo ezalaka nango projet wana ekufa te. Arche de Noé ezali ekoya, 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 ekoya. Bafana Maison Mère, ocomprendre? Nayebi ke mingi bazoselama te, bazokota mpe na bapage, babisenga mponga mpena lokuta mabe. Page Facebook nanga ata mosuka neti kaka bagere yango na équipe technique, mais oyo baza mécontent na makambo mosusu, en tout cas eza bino kaka na motema na bino, parce que baloba mondimi oyo asamblaka na église catholique aza kaka catholique, oyo asambela na protestant aza protestant. Kimbangu okochange ya vie te, ozo comprendre? Mpona makambo oyo nakendeki na bakimbangiste, naki na église Liloba, nakuti baeglise nyonso mpo bango baza na secteur na nga oyo ya kimantike. Nakotaki, natamboliki nango mpe normal. Oza so kaka mpona papa Simo Kimbangu, alebi nyonso papa, c'est-à-dire ya bango eza papa Simo, eza lokola ya Maison Mère eza ya yo, eza nango normal, eza nango grave te. Bobule mosika te, moto akokosa bino te. Ah, boye boye, non, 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 non. Ozo comprendre? Makambo tu na vie baozaka comprendre, baozaka. Werrason betaka, oh, beta musique ya bulu nango nasala yango, betaka musique nanda asala ebulu wana, betaka musique ekanga nango mpe mboka nango kaka neti ka mwa distraction ekota nango mpe na ndenge ya comédie mpe esiba nango monde, ocomprendre? Parlement na mpe bakoyebako bayeba mpe na kati ya parlement. Ocomprendre, eza nango société ya motu te. Parlement ya place ya bainstitution ya mboka, tu vois. Motu nyonso na kati oyo aza tout député na kati ya parlement, oyo bazalaka avant, baza mpe na baoccupation, baambition mosusu ezali, baza na bacharge na bango mosusu, baza na makambo ebele bango basalaka. Ocomprendre? Donc ekoempêche nango motu te asala activité na ye. Nalobaka yango, Pius Mabilu azalaka DG ya RTGA, mais azalaki aza député. Vieux na nga moko azalaka professeur na université, mais aza député. Naza na vieux na nga mo azali médecin na mama yemo, docteur atraitaka, mais aza député. Rien n'empêche nga, base na nga eza la Zamba Play. Nasisi boulot na nga ki député, je vais chez moi na Zamba Play, na siège na nga mpe na bakomba na badéputé na nga, tosololi, nakoti mpe studio sans kutu moto ayeba. Alors ekoempêche nga eloko te. Faut ozala nde apte, ozala makasi, ozala kolongondo. Ocomprendre? Moi, suis un homme na mobali, donc moto akopekisa ngai eloko aza te, ata moke ti. Après ka le 25 abu opia makambo mpe ya campagne yango na mai yo wa. Totali mpe page mosu, nafongoli page nga nde Werrason. Nga aza lokola lion. Omoni lion na zamba, soki asi alie, azalaka na ye, c'est-à-dire manfo koleka na kosala eloko te. Nga aza lokola, nga aza lokola, donc c'est-à-dire soki naza na eloko ya kosala te, yeba yango na créer bicréa créa, nako créer na gauche, na créer na droite, ya ndenge wana, ya ndenge na botama. Ozo comprendre? Abi akoti mpe parlement. Donc ebangisa nango bino te, ekotso malili te, Koya mpe na makambo te, oso ndenge nini ndeni, mais non, rien. Tika yango, totanga graduit en science commerciale, nde naza un bon gestionnaire ya kosakana te. Nayebi droit fiscal, nayebi droit pénal, tout. Toyebi bacompte kutu te. Leo na motu na ngai nazalaka nango sana wana, otangani bacompte ya bacompte bancaire, okokima oyi. Wera yango, tika yango asisa, ça fait 15 ans alonga te. Lelo mosusu ta mosusu bakoti mpe lelo, ayebi même pas compte 57 eza nini, ayebi même pas compte 62 eza nini, ayebi même pas compte 61 eza nini, ayebi même pas compte 41 eza nini. Ozo comprendre? Or nga osana définir ba 41 eza client, 57 eza banque, 10 eza capital, 62 eza transport et consommé, ah oui. 61 matière et fourniture consommée, 77 charge du personnel. Depuis quelle année? 70 vente de marchandises, nakopasi mpe crédit, vente au comptant, vente à crédit, bapasa yango ndeni. 50, ah, 41 client, 30 marchandises, si je me rappelle pas. Naoke mpe na 74, hein, 74, voilà, voilà, 62 transport. Nayiba makambo ebele. C'est-à-dire omoni, kojuge moto na mosika te. Ntango mosusu ye moto ozoloba loba, ntango mosusu mpe na bagage 0 sur 0 sur 100. Waouh, bon, tocomprendre, tomona monde ya babase, moto alinga gagner plan na ye akatika kakata abwaki acaka, c'est pas la peine. Mais bakolo mouvement formidable ezoya, bokosepela fort. Omoni bacampagne oyo après dimanche abuo pia, wow, bamona ye koréfléchir. Parking totali kote oyo formidable, totala kote taxi jaune. Ah, mais Nicodème atie nzembo moko bien. Nicodème atie vraie chanson. Café Room, n'en parlons même pas. Ouais, na osenga kaka na baoyo basoutenaka mouvement, président dom na Lille, sagesse eleka, sagesse eleka. Mais na osenga kaka golf kizola place oza, makambo mosusu balekisaka. Me nga na makambo tuna poto, moto akosisa makambo nyonso akonfi eza Claudine Kinwa. Nasali constat, mutu to azolela kaka Claudine Kinwa, apekisa Kinwa kokende gauche à droite te. Oza leki na nga, nayebi ke eza na mwana mwasi mona poto eloko olobelo mabe te na makambo. Oza mama, oza na bana bakoli, me nga na koyede nga aza mosika. Bino boza pembeni, boza na kati Europe, parce que namoni basage oyo tunatiaki, ondire moto akoka nde makambo aza na ye te. Yo oza mwana mwasi, mwana mwasi mpe azwaka de devant makambo. Me kobengabenga bango, vandisa bango na kombo nanga leki na otala bafingaki te, kotala balobaki boye te. S'il vous plaît, ma sœur, parce que ekoma oleka, omoni makambo mosusu te, eza bato ya libanda, bino bato ya kati te. Voilà, nga baki eloko moko natali bato bazoloba Werrason. Omoni nga na vie na nga nana natinda Sankara afinga motu te. Sankara de Kunta. Na ba master na ye nyonso bazalaka na kata mouvement. Oyo bavanda na Sankara, oyo bakoli na Sankara, bayebi Sankara comportement na ye na aptitude na ye. Rien. Sankara bayelaka déclenchement automatique. Que soki ofingi maison mère ye pa ya lobeli yo. Mais eza na ba limite oyo ye moko ayebi. Sankara na bise mpona badiscute etali nga te mpo bayebani place bauta. Nga na monoko na ngai jamais nakoza un jour nafinga motu bétise ata bino bokoloba méprise yango ebandi yo ndenge nini na baconflit ebima na baorchestre bafinga na makambo tout. J'espère surtout tosala baconflit ya ndenge wana kofinga bato te, tosala yango te. Mais en tout cas bafani ya mouvement partout oza na kati ya monde entier eza na bapetit moko boye na sali na bango bafeaturing. Ça fait une année passée po nga mpe naza na label moyen na promouvoir yango mbala moko eza te, eza na magasin mais na bandi déjà mwa moke komona TNS bomonaka na sali mwa T3 titre eza wana nabwaki yango na eza na page officielle nanga bomona bokonsome yango. Aza artiste moko ya est, c'est-à-dire nazomisa ba chaîne talent mosusu boyebi te, totala mpe comment tokoki koyede bango, totala mpe qu'est-ce qu'il faut quoi. Vraiment namata scène moke nabetaka ata 2 3 chansons après tozwi aéroport mbala moko totumbi. Vraiment mingi ya koloba eza te, place boza encore une fois bambote na ngai napesi bino tout place boza. Vraiment consommer 7 jours de la semaine formidable nano kuta ebimi te. Tala plan wana mama mode mama. Au revoir, namoni bokoti ebele. Ciao ciao.